Samedi le 3 septembre 2022 na radio na bino na radio na biso www.radio-tv bosembo na milobeli na bino mama mosika libaya na noko na biso lokobut. Donc na ndenge ya mesano tozosala kaka ba émission po na kolamusa population na peuple na biso po basala eloko oyo tobengi yango na nkombo ya soulèvement populaire po tobima na occupation oyo barwandais bakotisa na mboka banda 1997 soit 1997 ti lelo oyo occupation ekomi encore makasi. Donc pour la sa occupation oyo il faut peuple congolais abima na libanda tobengana bapoliticien nyonso tobengana barwandais par baopération babengi yango toyebi ndako. Eza kaka opération toyebi ndako yango moto ekopesa libération totale na mboka epuis ekosala eloko babengi na français refondation d'une nouvelle classe politique. Donc scandale oyo tozokomona pendant Félix Sakoti ti lelo bomoni soki 1080 ou 1200 conseillers na présidence scandale ya 100 jours projet Chilegelou projet nyonso tout Chizengu na Chizero eloko moko ezokosalama te. Akosi bato ke akosala facisiti bomoni yango te, bakosi bato ke azwi fongola ya nzala na Kinshasa po akendaki na Maluku alobi na bato akosombela bato babato de pêche babiloko ebele ti lelo oyo bapromese na bapromese yango moni livre edimi na Kinshasa kuna 2500 promesses ya Félix Tshilombo oyo asali population ti lelo population aza komona ata eloko moko. Donc bozala ebele bokota bomoni scandale mosusu ebimi ke Martin Fayulu alobi badepute bazwaka $21,000 puisque bapesaka bango salaire na bango de base eza $7,000 babakisi babengi yango invisible na invisible wana bapesi bango na soki bazosonga na province bazwa bambongo nyonso to bazopesa bango bambongo wana eza puisque badepute baya kovote loi oyo koloba ke comment dire élire le sous-président na suffrage universel te mais élire président na kati ya assemblée donc badepute na basénateur élire président wana na kati population même scandale oyo ya $21,000 population azotelema. Même makambo ezokosalama na Bunangana, ça fait bientôt 3 mois Bunangana eza na maboko ba Rwandais ti sikoyo eloko ezosalama. Lelo tozoloba armée ya Burundi ya koti officiellement
armée ya Burundi alobi bango baye po bapesa babunda contre bagroupe babengi yango bagroupe rebelle oyo baza na kati ya mboka na biso oyo baza komenace mboka na bango Burundi. Donc bakotindi déjà 2000 soldats et puis 4000 soldats baza koya et balobi bakokende na 4 provinces ya RDC ezala na Ituri ekende na nord Ubangi bakokende mpe na nord Kivu donc na Goma bakokita mpe ti na sud Kivu kuna na Bukavu. Donc bango baye bakoti officiellement sans que baloba na bato banani bamana kofuta bango banani bamana kofuta basoldat na bango et puis basoldat na bango baye kosala nini. Donc nyonso tu wana bozo komona oyo eza koleka na miso na bino congolais aza kotelema te lelo oyo Rwanda donc aza na ye na kati déjà Uganda bazalaka deja na kati na basoldat na bango. Résultat ya oyo nyonso basalaki comme ntango bayaki mpo baya koyede contre ADF nalu ti lelo oyo résultat toyebi te baopération nyonso oyo ezokosalama oyo balobaki o bagouverneur militaire état de siège ti lelo oyo réponse toyebi te eloko moko malonga tozokomona te. Donc makambo nyonso ezosalama boye pourquoi parce que peuple congolais aza na ye peuple moko léthargique peuple moko afaziki avandi na ye aza kozela basalela ye soki tozalaka na peuple oyo bazalaka ngwi oyo bazalaka bango nyonso elongo esanga moko batelemaka bango nyonso tu nzela moko mpo balibere mboka na bango makambo oyo ezokokendeli biso jamais ngai kosala. Le fait ya kotika bato lokola Kabila na famille na ye kotika bato lokola UDPS ke peuple azomona ke baza kokosa bango peuple azokomona ke baza comment dire Félix aza kosala eloko te mais peuple avandi na ye peuple azokoloba eloko te donc tout va bien yango omoni ke Félix ezokopesa ye moto makasi mboka bato baza kobunda bato baza kokufa bana baza kokufa mais ye Félix mosala na ye bavoyage awa aza koya lisusu azoya na Belgique cousine na ye aza kobala ye Félix aza koya nde akozala témoin ya mariage wana epuis toza na moto oyo babengi ye François Beya oyo aboma ye na mokolo ya pompo baboma kulutu na biso olongwana ti lelo aza kaka na hôpital militaire na Lei. Donc bakongolais oyo toya ebele tokende kosala bamarche devant hôpital militaire babenga na ye azala kuna te mais bakongolais balingi na bango kaka distraction balingi na bango makambo mosusu mais makambo oyo eza normal mpona mboka baza komona te baskandale oyo ekomi ebele soki na bamboka mosusu okomona population babimi okomona bato bakomi kotambola bato bakomi koreklame ke bato wana balongwa babima bakende ya biso bovandi na bino bozokozela soki mokolo nini nzambe akozonga yango tozokomona mpasi na kati ya mboka parce que biso moko bakongolais tozali incapable ya kolibere mboka na biso. Mbote mingi toza na kati ya radio na bino radio na biso www.radio-tv bosembo na milobeli na bino mama mosikalimbaya nano kotokotani nano polo kwabut donc nakobanda deja kopesa mbote mingi na mama mosikalimbaya na libota mobimba mbote mingi na lokobut na libota mobimba mbote mingi na noko na nga watata na libota mobimba monga watata na monga opeta na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na Landu Ngoma na libota mobimba mbote mingi na Jovin na libota mobimba mbote mingi na kutu na biso pepama na libota mobimba mbote mingi na bandeko na biso nyonso ya bariko oyo ifo komizonga na kati ya komba ifo komba tosi
tobundili mingi tolakisi makambo nyonso ezalaki kosala na komba moto moko te akoloba lisusu non nayebaki te azali te bato nyonso bamoni oyo eza koleka bamoni nani Félix na mission oyo Félix bapesaki ye mission oyo kulutu toyongwanda alobaki Félix azalaki na 3 missions ya liboso ezalaki kobanalize occupation ya mibale ezalaki kofungola porte na baoccupant ya misato nde ezali vraiment koteka mboka donc omoni banda Félix akomi wana déjà bunangana ça fait 3 mois bunangana déjà akokende ata manifestation ezali te ata kosala ye azokontinue na ye bafete ye aza kokontinue na ye kokende na ye komela ye aza kokontinue na ye kokutana na bato na ye baza kosala bafete na bango kopesa bagénéraux soki bamilitaire bagénéraux apesa bango bajip lokola jip yango soki mbongo azwaka epai ya papa na ye nzoka eza mbongo ya leta comme congolais aza kotelema te baprofesseur moko kuta uti kosilika ya mokolo alobi na ndenge nini vraiment badepute bazwaka bambongo biso topesaka mateya na université tozwaka kaka 1500 dollars badepute baeliezer badaniel safu bazwaka bamontant moko exorbitant pendant que bato bapesaka mateya baprofesseur balakisi ya baekole primaire bango bazosukwa kaka na ba 300 000 basoldat baza kokunda na front 300 000 francs congolais. Donc, ils ont passé dans Mawa, ils ont fait faute, il y a peuple congolais, au peuple congolais a sauté les matières. Le peuple congolais a sauté les matières parce que le peuple congolais, on dirait, le peuple congolais a dit, Bouzoba, ils ont na Facebook, ils ont na Twitter, ils ont na Instagram, peuple a tellement, a comme un langage révolutionnaire, bino bozo kozela kaka o baméricain baya kolongola ye o baméricain boya kolongola ye o boye na boye baméricain bino botyaki motema bomoni ndenge bakwaki bino bomoni ndenge bango bakei bokomona kaka amer lobi akokoma masusu ambassadeur na kati ya mboka wana bino bokotikala wana bokotikala kaka mpona kolela mbote mingi peuple se libère mutu moko azali wana te po aya kotala destin na bino aya kokotela yo mpo na misu na yo ya kitoko mpo na elongi na yo ya kitoko jamais soki bino moko koselibere te bolingi bobima na monyokoli oyo koza nango te moto koya kolibere bino azali te yango kozomona ke na peuple congolais aza peuple moko boye ondire ya koloka aza peuple moko alingi na ye bafutilité azali peuple moko boye avandi na ye sikoyo na kati ya occupation asi azwi na ye baaise donc baza kotala soki moto aza moyibi baza kobetela ye maboko soki moto azali koma aza kose comporte mabe baza kobetela ye maboko mais moto aza koyebisa bango ke mboka eza na kati ya occupation il faut tobengana Jean-Pierre Bemba tobengana bafélix Tshilombo tobengana Kabila bajanete bango nyonso tu kosala opération toyebi ndako kobanda kokotela bango na ndako moko na ndako bokomona ke peuple wana akozala peuple surtout ozalaka peuple lokola Burkina Faso peuple lokola ya Mali mais nabanza ke makambo oyo tosilisa ya peuple ya batolo peuple alingi na ye kaka koyiba peuple ya bamukuna peuple ya basoki bamutombo oyo babengi bango bapaster ya lokuta trop donc peuple olia tala baintérêt na ye intérêt ezali te peuple mobimba azelaka kaka baya kokotela ye yango président oyo banome ya Kenya oyo asika alobi alobaki boye ngai nakotinda basoda na Congo te parce que bango moko bacongolais baza makasi na bango kaka miziki na kolata bapantalon oyo ezalaka likolo ya botolo batiaka bapantalon likolo ya motolo donc nga namoni te ndenge nini nakende koede bango parce que bango moko bazokipe na bango mboka na bango te yango bomoni ke tant que bapays wana like bakomi bazwa conscience ezala baburundi wana lelo oyo rwanda asakanga na burundi te puisque soki kaka rwanda aleki omona burundi atindi basoda kunale
bapetani masasi yango monti lelo oyo Burundi akomi mpe kozwa courage akota pourtant biso mpe tozali na Zambie bakota kuna ti lelo oyo na Tanganyika Zambie bazali basoda Zambie bavandi na bango ti lelo oyo basoda Zambie oyo balobaka na bango babima kuna ti lelo oyo bazali kuna bana ekoko oyo mwana oyo babengi ye Zoe azalaka gouverneur ya Tanganyika basoda Zambie bakotaka wana ti lelo babima te sikoyo tiali basoda ya Tanzanie bakokota lisusu mpo bango mpe bazokotala baintere na bango donc lokola baintere lelo oyo bango barwandais soi-disant Félix alobaki non barwandais bakoya na basoda te barwandais balobi bango batindi basoda na bango bakozala deja na frontière mais bakozala na frontière ndenge nini bango mutu baza na M23 deja na kati ya mboka bazozwa eloko babengi bataxe bazozwa donc bamituka nyonso ezokuta Uganda ezokuta Rwanda ezoleka kuna ezokota kuna bango basoda wana baza kozwa yango donc tous les mois plus de 3 millions de dollars ezokende na M23 l'état congolais azozwa eloko te olebo bochange bachange basoldat nyonso oyo baza na front bachange basoldat nyonso bavandi kuna na Kivu bazwa basoda ya baprovince mosusu batinda bango na place na bango eloko moko eza kosalama te mpo na nini mboka eza na occupation Félix azwa pouvoir ya kimoyibi mpona kochange makambo il faut kobengana Félix na équipe na ye mobimba bomoni bascandale ezokoleka meme motu na bino bolobaka o Jila Lingeti akendaki na koluka soki bainvestisseur akomi kuna alobi o boya kaka na Congo parce que guerre oyo bozokoloba wana eza mosika na Kinshasa eza na 2000 km donc Jila Lingeti akosala eloko moko te puisque mpo na ye guerre eza mosika donc bango baza na Kinshasa kuna baza kolia mbongo ndenge balini donc pasi oyo tozomona oyo tomoni sikoyo awa excitation oyo Rita Bola oyo ayibaki mbongo ya SONAS soko ayibaki mpe mbongo kuna na Kinshasa batindi ya komi gouverneur kuna na mai ndombe ye mpe Rita Bola wana ye kaka mutu ntango bazalaki na Jean-Denis Ngobila bango mutu baexcitaki na bato bayaki na bangombe bavache kuna baexcitaki population mpo banunu babunda na batende banunu babundi na batende babetani mamashete bakamati bambeli bazwi bandoki koma banunu bazwaki mandoki wana wapi batende bazwaki mandoki wana wapi oyo babundi nango ti lelo oyo banunu na batende bayokanaka lisusu mpe te donc ti lelo oyo conflit wana eza babengi yango latent donc eza conflit moko epemi moke mais eza kozonga kala te lelo oyo tokomi kaka barwandais baexcite kaka bapopulation bayaka na bateke bavanda banda kala baswanaka te babundaka te lelo oyo lokola bachef coutumier bakoma konome bango bachef coutumier mingi bakoma origine na bango bayebi te bokoyoka kaka komi chef coutumier esika awuti boyebi te bachef coutumier mingi ezala na bakongo bakomi kotya bango ya kotya donc eza lokola kaka te ndenge Félix aza konome baambassadeur barwandais bakoma baambassadeur na Congo yango tomoni ke lokola John Nyakero ye John Nyakero azalaki intendant ya Kabila na ntango Kabila azalaki mokonzi intendant ye koloba moto azalaki kotala bamituka babiloko nyonso Kabila bandaki kobima babiloko nyonso to Kabila azalaki kozwa intendant azalaki d'accord ye moto azalaki kosala makambo nyonso donc azalaki kosala na Kabila sikoyo John Nyakero akomi ye moto abandaka koyamba Félix Tshilombo kuna na hôtel du fleuve ntango Félix Tshilombo bandaki kokende poto azongi boya na hôtel bakutani kuna esika Félix ntango bandaki bacoopération ya kosolola na Ibiza na Paris partout donc ezalaka moto azalaka wana ezalaka John Nyakero oyo tuti na yaya ya Nyakero ya mwasi abengisa ye bamoni sikoyo bakomi oyo ambassadeur na Ghana oyo ambassadeur na Kenya donc Congo kutu baambassadeur mosusu wana ti lelo baambassadeur oyo ebele awa baza kofuta bango te baambassadeur bakomi kochargize bakomi kokanga baambassade donc
kuna Félix ye kaka soko lobi kaka ye azokabola na ye kaka ba Mercedes kokabola na ye kaka bamituka okende na ye bafete. Un président inconscient oyo azalaki préparé te mpo azwa bokonzi yango omoni nyonso to ezali mpona naïveté ya peuple congolais. Donc peuple congolais aza peuple moko immature nana akoli te azokomona te bato bazoboma bango baza wana ole kodeside mbala moko kaka esila tosilana kaka na bato oyo mpo toyebi eloko ya kosala lisusu te il faut tobima na occupation. Yango bomoni ke mboka eza kaka na kati ya occupation parce que peuple aza décidé te. Donc peuple lokola boye baza kolela bango nyonso twa pasi bomoni rentrée scolaire yango oyo ndenge nini tokosala na bana banani bakokende kelasi bana na biso bakotanga ndenge nini bana na biso bakokota kelasi ndenge nini toza na mbongo te toza kofutama te. Mais peuple oyo batiaki bino rame donc bazokata bino baunité ya telefone oyo bozokosalela na pasi bango bazokata bino baunité mais bino moko peuple bozotelema te bongo nani akoya kotelemela bino bakati rame batiki ale bino mpe peuple bovandi na bino sikoyo baye baza koyiba na parlement peuple na mboka mosusu bapeuple atelemi bakokende ntina parlement kuna bake kosala makelele bake koloba non c'est pas possible tout ça. Mais peuple congolais mosala na ye kaka koswana entre bango mosala kaka bamama wana kobetaka basolo na bango bapese ya babuzuka na bango donc bazokotala vraimen makambo mboka te. Mboka nini oyo eza na kati ya occupation oyo toza na basoldat neti général Royimbire au rwandais, général Biveketi rwandais, général Bonani rwandais, général donc Rwandais na Rwandais, Mundos rwandais, général Tango faible wana mo rwandais, bango kaka bazali wana donc soki basombaki ba jeep bapesaki ba jeep wana na Rwanda. Donc Rwandais bango baza kokontinue mosala oyo Félix azosalela bango mosala ya kitoko oyo Félix bafutaki ye aza kokende na ye bien yaye atiki mboka ekei 3 mois yango oyo bato bazoloba te sikoyo bango mpe 1 bakomi koavance balingi bazwa bavillage mosusu balingi bavwa sikoyo oyo bazwa kokota bakokota mpe bango mpe bakoloba bato bomoni bango bazosala eloko te biso mpe tokosala ya biso oyo tobengi groupe armé mpo tozwa baminere comme ça totekisa baminere nyonso wana lelo oyo na kati ya Kinshasa bakompagnie ya mindele oyo babengaka Bruxelles Airlines bakompagnie ya aviation balobi bakoya susu na Kinshasa te parce que na Kinshasa kérosène ezali te moyen batya na baavion te mpo bango susu balongwe na mboka na bango na Belgique mpona koya batielaka déjà kuna kérosène kuna mais bakoma na niveau ya Kinshasa kérosène ezali donc et puis bakompagnie oyo ezali aviation wana etiali kaka moko Congo Airways avion etikala kaka moko yango avion oyo kino bakendaki nango na mboka oyo na Angola yango wana kaka avion moko wana aza kotambola nango donc bapopulation oyo nyonso baza na province bazala na Kisangani bazala na Mbujimayi bazala na Kana moyen bazonga na Kinshasa ezali te mpo avion ezali et puis avion mosusu wana ya CCA bango mpe baza na kérosène te moyen bavoyage eza te moyen mpe bato bakende eza te donc mpasi oyo nyonso population akoki kozala boye te avanda ole bobima ole bobengana bato wana ole bosala makelele ole bokende partout kosala bamarche esalaka lisusu te donc bafamile bavanda na bango ye kaka ye o non $21,000 ya bato oyo babengi bango bazosala badepute me badepute wana bana bakota basala ata lwa moko te badepute wana bakota batumaka kutu te ezala babiloko oyo tobengaka yango mbongo ya leta combien touche mbata andre mbata wana azalaka kofinga bato lelo andre mbata azwi place ya motu babengi ye oyo batie na prison babunda
puisque Kabunda yaki bapanza bango sepele. Donc Mbata azokosoki $200,000. $200,000 na bakima ba $500,000 pour soi-disant akende kokalme badepute po boye na koko. Et puis moto babengi Bahati Lukwebo po okuti azalaka na ye mpe kutu. Bahati Lukwebo $300,000. Donc bazokosakana na mbongo ya kosakana te. Donc bango baza kosakana na mbongo lelo toyoka kutu te moto oyo babengi na nkombo ya Jekokombo Lumba awuti koswana lobi akobimisa badossier po batindelaki ye mbongo en liquide na Ngobila. Donc mbongo euti na ntango ya Ngobila bakende kopesa ye ye alobi akomprene te mbongo euti wapi mpona nini oyo kopesa mbongo. Donc Congo mbongo nyonso ya leta eza nango na poche ya famille ya Tshilombo. Donc ndenge kaka Tshilombo banaki koloba te Joseph Kabila azosakana na mbongo ya Congo, ye azosala la même chose. Yango ezosenga population, il faut kotelema population, il faut kopengana Tshilombo na groupe nyonso surtout oyo ya bapoliticien oyo bazali kuna mboka nini koza na ba 800 ba 900 partis politiques. Mboka baparti politique ekomi lokola mayebo moto nyonso surtout mpona kozwa mosala mpona kozwa mbongo moto nyonso surtout aza kolinga kaka koma politicien. Donc politiki na église yango motu eza kosala makambo nyonso na mboka. Donc bato nyonso surtout bakomi na bango bapoliticien, bato nyonso surtout balingi na bango kaka politiki. Donc mboka ekoki koboma boye te tant que papa Mwanda alobaka na biso ce garçon Félix Tshilombo, il faut le plaquer au sol. Ce garçon azalaki na bamission batindaki ye awa asasali bamission yango batindaki bino population soso bozokotelema bino population soso bozotala kaka bapapa mboso wana abandaka politiki na ntango ya papa Mobutu ti mboso ntango babenganaka ye mboso akendaka kokutana na eloko nini na survêtement. Papa Mobutu l'époque wana tuni mais toi aussi mboso comment batiki yo kaka boye na survêtement alobi ya président maréchal oyo etalaki basalinga kaka mboso wana ye oyo asali lisusu na Kabila nani Laurent aye kosala na Kanambe et puis aye kosala lisusu na Félix. Donc on dirait neti na Congo, donc bato mosusu bakoki kosala te bana bazozwa bauniversité bazozwa badiplôme na université bazokozwa mosala te kaka bapapa wana bamoni bakomi kozwa misala wana ti akokoma lokola mpengo wa dodo nsima te namasuku akoki kotelema te wana ti yango makambo nyonso tu ya kokongisa il faut que peuple congolais moko azala na conscience peuple congolais ye moko azala na conscience azwa avenir na ye en jeu. Mais oyo tozokomona Félix kokoma na pouvoir kokota abandaki d'abord na tribalisme na ye azokontinue kati lelo tribalisme kofinga bato lelo oyo makambo nyonso azali kosala ebalukeli ye mais mpona kobima nango akomi kaka comment dire corrompre bato et soki bakorrompre yo te so batieli yo poison soki bakorrompre yo te batieli yo poison lelo baprofesseur ya bauniversité nyonso basili na bapoison baza kokoma bango mais peuple eza faute ya peuple bana bato mosusu oyo bakendaki soi-disant na kanya makasi place eza susu kuna te bango moye baforme lisusu bakulu na kuna te place basi batondi kuna po bakende kote mosusu donc bakokende wapi. Donc mboka mobimba il faut l'état asala service civil so nini na ndenge basalelaka bango masambo mais baagriculteur bakenda wapi mbote na ndenge ya momisango. Donc lelo toza mokolo ya samedi le 3 septembre 2022 na radio na biso www.radio-tv bosembo na molebeli na bino noko tometani mama moseka
nakoloko lelo donc makambo baréflexion nyonso tokosalama oyo nyonso baza koboba mboka oyo nyonso totangi baza komona mboka ezokende malamu te baaffirmation nyonso baopposant salaire ya badepute bango moko awa na France député azwaka même pas 7 000 $. Donc président Macron ye moko azwaka 15 000 €. Donc ayebisi bato nyonso tu bayebi yango awa soki olobi kotala sénateur salaire na ye ezali nango déjà na kati ya otie kaka na Google omoni salaire na ye. Donc awa eloko ya kobomba ezalaka te eloko ya kobomba wana kaka eza na Kinshasa wana baza kobombabomba basalaire na bango bazwaka moitié liquide moitié na fiche de paye mosusu basignaki ebimaki na mai mais baye kosigne na septembre. Donc mboka moko ya mopotu donc ezala babiloko oyo baza kosomba libanda bakisi oyo bazosomba bakisi mosusu eza nango bakasebo eza bakisi te na kati bato baza komela bato baza kokufa kaka bote mingi toza kaka na kati ya radio na biso radio na bino radio tv bosembo oyo na Kinshasa bamai oyo bakorayen baye kosala wana Félix ajango ngai na kopesa mai oyo toka nde eloko moko te est-ce que rôle ya président ezali akende kotiaka bapremière pierre akende kotiaka bapremière pierre oyo awa tokotonga boye donc bovandi bozeli ti lelo eloko moko te lelo oyo moto oyo azongi na pouvoir kamere bato baza kozela ye kamere abalobi na ye mission na ye ezali te asolola na bapoliticien mpo basala eloko babengi kapitele nani Chilombo avanda wana 2 ans asala prolongation mpona nini mpo ye kamere lokola ye mpe azoluka mission asalaki kitoko mbongo na ye azwi hotel na ye oyo ezalaka na France azwi yango bambongo na ye nyonso oyo basalaki ya 100 jours akuta yango siko aza na posa apase na etape mosusu etape bayokanaki na Chilombo oyo ya ye mpe akoma président mboka nini moto bakateli ye 20 ans de prison boye kolongola 20 ans botiki ye na 13 ans mbala moko oloba o non moto yango aza innocent juge oyo asambisaki ye juge yani babomi ye na poison juge oyo auti kolibere lisusu juge soki koko mpe babomi ye donc bango moko faute mpe ya bajuge yango bango moko baza incapable ya kodefendre badroit na bango baza kokosa bango baza kokufa mais bakamere baza kotikala wana kodenga na mbongo ya leta tant que peuple alingi na ye kotelema te tant que peuple alingi na ye kokunda te mpona mboka na ye moto akokundela ye azali yango tozokomona mpasi na kati ya Congo ndenge makambo nyonso tu ezokotambola te mais peuple yango peuple avandi na ye kaka donc on dirait bakamata batia bacongolais nayebi te na libungi bavandi na bango baza kotala mboka ezokufa bango kaka miziki religion et puis nini kokende na bango kaka bakoma bapoliticien bango nyonso yango tozokomona mpasi to tozokomona eza ke peuple congolais aza incapable ya kosala soulèvement populaire kasi soulèvement populaire ndenge papa bwanda alobaki bolinga te bokotele yango bango moko bakomi koloba kuna moto nyonso to aza susu député moyen bakosa bato te boyeba moto François Beya alobaki te biso bakongolais tokolia sani moko na barwandais yango ezopesa mindele songi yango ezopesa mindele motema pasi parceke biso tolingani na barwandais lelo oyo moto babengani na ye wana kaka donc François Beya il faut que congolais surtout bato toza oyo baza na Paris partout il faut kokende na hôpital wana
ya nei hôpital militaire ya nei okende kopesa mbote kuna na François Beya po François Beya aza mobomi François Beya abomi bato mingi na mboka wana donc ye asateki mboka vraiment mboka na ye ezali kotika mboka biso peuple congolais il faut kobengana bango bato lokola ba Eliezer akosaki bato ke bajip oyo bazwaki wana ezali bajip oyo bango bazwaki yango na crédit lelo oyo asali buzoba alakisi bato fiche de paye na ye botala kuna na kati ya fiche de paye ligne ya crédit ezali te donc ligne ya crédit ezali te donc avion oyo basusu te ndenge nini na kosala kwa donc lelo mpe franc congolais ekiti lisusu ekomi susu $1 2100 francs congolais epa lisusu 2200 francs congolais bango félix baza kokosa bato ke oyo mpo mpenza okende malamu mais baindicateur na bango mpe économique nyonso tu eza mabe déjà pénurie ya biloko ya kolia pénurie ya bakisi pénurie ya nyonso epuis baprofesseur baza na grève epuis bamédecin baza na grève mais population avandi na ye kaka yango omoni ke surtout parti babeli idps eza parti ekozala lisusu te na congo il faut peuple congolais kobengana bacorrompu nyonso oyo na moto ya mboka donc biso tozokokunda kaka mpona congo il faut que congolais azwa conscience il faut que congolais ayeba ndenge nini na kosala mpo ke mboka na biso ezala masolo tokona kobeta ke minyembo ti lelo oyo makambo ya minyembo félix banda asinya ti lelo oyo moto moko te alobaka masolo lisusu ya minyembo donc minyembo ekenda kaka na miso ya bato nyonso minyembo balobaka lisusu te lelo oyo tozali kuna donc bunangana eza kokende kaka na miso na biso donc bunangana eza kokende population aza kotala na ye bakonzi bavandi kuna na kinshasa baza kobina na bango baza kokende na bango bafete félix azokende na ye bafete donc eloko moko ya malonga aza kosala ezali te pourquoi parce que ezali faute ya peuple bomoni les mêmes causes produisent les mêmes effets bomonaki oyo ezokosalama entre bateke puisque bateke ezali na côté oyo na ouest wana bateke na plateau bateke bango bateke na bayaka oyo kaka basalaki entre balunu na batenge sikoyo bakoluka kote mosusu entre balokele na bambunza babiloko moko ndenge wana bakoya koluka bakote mosusu mpo basalisa te peuple congolais akoma kokunda entre ye comme ça moyei kokipe barwandais ozala susu te déjà barwandais batondi na police barwandais batondi na armée donc bango moko mikonzi ya armée bayebaka banombre kutu oyo bacongolais baza na kati bayebaka kutu te babataillon nani azalaka mokonzi nani boye bango moko bayebi te donc baza kovivre kaka ndenge wana kaka basoldat nyonso oyo bautaki na epoke ya kabila bango nyonso tu kaka bango te bazali wana bango baza kodirige armée donc lelo bokoki kosala bolobi boye lobi tokokende mission en place tel kaka ndenge basalaki mabando ndala ke bakosi yo kende place tel na zwa escorte na yo ye mabando ndala akei nzoka te akendeki mpona liwa bango basalaki deja kuna bazozela ye akoma kokoma boye bapetie masasi esili donc congolais akokufa kaka boye monoko polele parce que congolais ayebi korevendike badroit na ye na bamboka mosusu ndenge boye barwandais efale kokotela bango ntina wana me oyo ya bino ezalaka kaka soki otelemi bobanda boye omukwege non bosimba machete te bosomba bambeli te soki bokomaki bambeli bokokoma babarbare lokola bango biso tolingi te bokoma lokola bango bosimba mbeli te bosimba machete te tolingi te biso toza bato ya dignité tolingi tozala na dignité mais banda barwande baza koboma bato awa
dignité nini basi bapesi bato dignité nini bakongole baza nango oyo bazwi bavandi bazokoma bango mpona nini bango bazokoma biso tozanga dignité soki tosimbi mbeli tolobi tose défendre tozwa mbeli te parce que mindele bakosilika bakoloba te bino boza babapara wana parce que classe politique nyonso ezali pourri classe politique ezali pourri soki tokontinue kaka na classe politique wana pays oyo eza na kati ya occupation bakendaka na élection te soki kaka tolobi tozala na bango tokende na élection tokokuma 4e fois oyo balobaka na loboko bakotisaka na poshe ya zoba mbala moko ya biso bakotisi loboko na posi ya zoba 3 fois bokei na élection na 2006 eloko te bokei na papa Tchichi eloko te bokei na Martin Fayulu eloko te mbala oyo ezala malumalu akufa bokende na nani oyo akopesa bino élection Félix atie déjà na mokonzi ya banque mama wana ya Luba Denis Kadima kuna ya asili mosusu kuna kaka baluba na baluba yo okozwa élection wana bakoloba nini bakoafishe nini donc peuple congolais mpona kozwa libération na yo il faut kotelema kosala eloko oyo babengi yango soulèvement populaire massif soulèvement populaire avec opération toyebi ndako kokotela basoldat nyonso tu wana bagénéraux nyonso tu oyo ya bafrontiere baza na kinshasa wana kokotela barubewa kokotela bato babengi bango banyamugabo bango nyonso tu baza wana babizimakara baza wana bagroupe basala kutu association de tuti babenga yango isoko association de tuti wana kopanza bango kopanza yango soki kaka bolobi bozela Félix akosala eloko te puisque aza na ye incompétent aza na ye na eloko te ayaki na ye kozwa mbongo asi akomi riche azokoluka esika akokima esika akende kobatama esika bakokende na fami na ye kovanda bavandi swi bake kolia na bango mbongo oyo bazwi ya ofele mais batiki avenir ya bana ya Congo compromis batiki santé na Congo compromis batongi eloko moko te bapromese nyonso Félix asali bapromese nyonso apesi ata moko te ahonore yango donc ye azali déjà azalaki na ye na projet politique donc ye batunaki ye soki okomi président okosala nini soki nakomi président nakokanga bakasho nyonso tu ya anière mais akoma président bakasho nyonso tu eza ya ezokosala nango vraiment tout bajournaliste nyonso bazokanga bango presque tous les jours bakomi komenace bato nyonso na ye moko éducation azwa ya malamu te alobi soki bamaloko soki baprison soki bamaloko ekotonda nango soki bofini ngai ou bien soki bokoseli nga makambo bamaloko ekotonda soki maloko yango eza nini soki bakoloko babenga yango maloko na ye donc eloko akozela na batraître ya idps ezali te eloko ezali te idps eza parti moko ekoki kozala susu na kongo te il faut bakende koluka esika ya kovanda parce que baza batraître biso awa esika tofandi na France batraître ya basi bakataka bango mokokoli na libération ya mboka na bango batraître ya mibali ti lelo oyo balukaka bango soki bazwi yo bakoboma yo donc baboma presque bango nyonso to basusu mingi bakima bamingi bazwa bango bana mosusu babotama na neti babotama na bato oyo baoccupant bana mingi bazalaka koboma bango na maternité epuis bazalaka na soni ti lelo moya loba te ke papa na nga azalaki allemand azalaki boche boyako
Donc, on a dans Alsace, Alsace. Donc, biso peuple congolais, il faut qu'on soit conscience. Il faut qu'on soit bateau, solo, bateau, bayaka te, kaka po babimonisa. Bateau, bazana, comment dire, bazana besoin que mboka na bango et se libérer. Mais mboka se libérera na population. Mboka se libérera te na bato baza mosika, mais bateau, bazana kati ya mboka, bango nde fo apesa impulsion. Biso nyonso toyebi ke bato bakoki kolibere mboka baza bato oyo baza na kivu mpasi bango bazali ndenge moko te na bato oyo balingi na bango mabina oyo ya kinshasa wana kinshasa ezoyokisa soni na congo parce que bango baza kosouffrir bango baza koderange bato mais bango baza incapable ya komanifeste na bamboka mosusu 21 000 $ oyo ya badepute mais ekosala ke parlement ekwea ekosala te peuple akozwa kanda peuple akosika me bino bomoni bango ram eleki kaka boye basali na bango eloko te donc ikoyo oyo okobunda ndenge nini na population oyo aza ndenge wana mbote na ndenge ya momisano toza na radio na bino radio na biso www.radio tv bosembo na molebeli na bino noko ntongo etani na mama mosika baya na noko na nga la route donc radio tokokende malamu il faut conscience ya peuple congolais po tobima na occupation oyo tosekaki te occupation oyo tozali na yango occupation oyo eza kosala biso mpasi na motema occupation oyo bavandie bavandi na bango pepele occupation oyo eloko oyo peuple congolais aza kozela tozo koyeba te peuple congolais aza kozela nini mpona kolibere mboka peuple congolais aza kozela nini mpo kobengana barwandais peuple congolais aza kozela nini mpo tokóma peuple moko ya makasi oyo tokoki kobangisa mokili mobimba mbote ndenge ya momisano donc lelo ezalaki mokolo ya biso na makambo ya mboka donc merci mingi ngai na wana mpona lelo donc